Nakula na mabuko na yo, naikula na kilasi na yo mosungi moko yo bapesi na yo eza se yo molimo santu motema na ngai ezoka baputa batrahison. Shalom, azali kopesa bambote ya bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso partout dans le monde. Yambo ya kobanda maloba na nzambe na moko lelo na ko se présenter tout d'abord nazali moko ya bana nzambe tant que chrétien pe nazali moko ya basali ya nzambe na kati ya corps de Christ. Nazali na don oyo nzambe apesi nga nazali pasteur, nazali kosala mosala ya pasteur na kati ya corps de Christ. Mais étant que pasteur nazali ko œuvrer na église locale ya Christ Remède Emmanuel na français que Ensemble chrétien Emmanuel. Donc kunande nazali kosala mosala nzambe. Alors lelo nzambe asali biso grâce to le kalibosa plateau oyo pona côté ya samalamu na bandeko oyo nzambe apesi motema bien disposé pona kolanda biso na ngonga oyo partout bozwani. Mais tant que ezali maloba na nzambe tokokobanda koteka liloba te comme tozotanga journal bien comme discours moko songolo sans prière. Ko ezali mosala emoli mosantu ali kokamba biso nango yango na kobondela kote tobanda mateyi na biso alexi na biso moko lelo tobondeli nzambe na bomoi mpe na nguya yawe na bibele mokonzi na bakonzi papa na nkembo ezali grâce pe faveur osali biso nzambe liboso ya plateau nkolo mpona kosakola sango malamu bandeko nyonso oyo bazali koyoka biso na ngonga oyo papa nkolo nazali simple instrument oyo tie maloba po te nanonse liboso ya bikela mono nzambe oyo babengami bana no mpe bacréature oyo okeli na image na nzambe yango na papa tika te molimo santo oyo azali molakisi malamu oyo azali mosumi malamu ye nde apesa biso na ndingisa ya koteya sango oyo nkolo ngai nakita ye molimo santo asala kati na biso mwana nkolo mama oyo biso tozali pour epona konosala bonne nouvelle nazali kotelemela kobengana miango nyonso kokesela moni satana nzinga oyo kotatola kombo leso masiya te tobwaki ongende bisika bikauka tika te saint esprit bandeko nyonso oyo bafungoli matoi na bango oyo bavandi na basalon na bango oyo bazali liboso baekra na bango papa tika te molimo santo esimba mitema na bango nzambe pesa bango bwana mpe mayele pesa bango bososoli po te makomi oyo mosanto nkolo esala misala na bomoi na bango na teme oyo epesi biso na moko lelo na kondima te tosengi losambo oyo na kombo na yesu kristo azali mokonzi mpe mobikisi na biso bongo biso tolobi amen. C'est vrai nde nasili koloba ntango mosusu bokotuna na paster azanga kombo na Albert Nsita ebele oyo bayeba ngai na kombo ya papa Riki mais kombo na nga mpenza Albert Nsita mais naza benga moko te na mopanzi na ngai ya gauche nazali na mosumi oyo azali mwasi na ngai ye nde mama diakonese matondo konzambi ser mami Nsita yango wana toza na ye molimo santo akosunga biso tokopartage bana nzambe na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso na nzanga oyo vraiment lelo oyo tongi topartage te moko oyo ebele ya bato bamitunaka même bachrétien ntango ozoba bato nasangisi en général mais mingimingi mpe bachrétien na kati ya corps de Christ bazali bamembre oyo toyebi ke église yali corps de Christ na baassemblée tosanganaka eza badénomination mais véritable église est le corps de Christ. Nous avons des membres qui sont attachés au corps de Christ. Nous avons des branches dans le corps de Christ. Les membres qui sont la solution wapi. Nous avons des gens qui sont dans le tant que nous avons des gens qui sont des missionité, des gens qui sont visiblement. Des gens qui sont invisibles. Oh, miss la so mutu weko mona te. Même kutu docteur, même mutu ayekuli nzoto mutu ngonde nini. Mais ba pota to lo lelo ezali invisible. Et mona na kamisu na biso te mona pe na ba appareil ba docteur ba utilisaka te. Eza ba blessing moko très dangereux. Yango na lelo
thème to kabula mukolo bandeko ozali kolanda biso le blessure intérieur. Tant que blessure intérieur donc intérieur lexi kati. Donc ba pota moza na kati. Na kati ya nini? Est-ce que eza na kati ya poumon? Est-ce que eza na kati ya foie? Est-ce que eza na kati ya misu? Est-ce que eza na kati ya matoi? Po biloko nyonso eza na kati. Tozana ba organe na kati na nzoto na biso. Est-ce que ba pota moza na organe nini? Pour dire que le blessure intérieur, donc on porte la carte. Les cartes, il y a nini. Alléluia. Mais pour la courir la table, la blessure intérieure, on doit le ça la carte, il y a mon thème. Tant que vous avez le cœur, na âme, et ça omoko. Pour mon thème, et ça organe, et sunga bisa le corps moteur et nzoto. Ceux qui mon thème est katani nzoto pe, ou peut m'assouter. Donc moteur, ezali moteur mazali moteur nzoto na biso ça lokola mutuka ezana ba pine ezana ba biloko ebele na kati ezana ba volant biloko tu na kati mais principal eloko etambusa ba moteur so moteur ko ya panne ekufi mutuka petelani même malgré ba pine ezali malgré ba bitata ezali malgré ba kiti ezali mais mutuka okenete pona moteur ezwa panne mutuka petelani ndenge mopena moteur ezali moteur ya nzoto soki moteur ekatani pe mesa susute mutu babengi cadavre o mutakufi alors motema est très capital même physiquement même spirituellement motema joue un rôle essentiel yango na biso tokolobela les blessures intérieures ba blessure intérieure eza na motema bien tokobenga âme donc to bengi âme motema ezaka eloko moko po motema yango sika âme vandaka yango na batebele na mukili mobimba na zin en général batebele no bikele manzambe bele bazana ba blessure intérieure bana nzambe bele bazana ba blessure intérieure basala nzambe bele malgré za pasteur malgré za ministre ce que za évangéliste za docteur azali enseignant mais bazana bele bazana ba blessure na kati mitema na bango mais siko ba misusu bazolo ba remède de kisi na ba olenge bele ba musu ozomona ki ba blessure wana intérieure ba pota la kati pone sila amepesi na masanga amepesi na ba drogue amepesi na ba souci amepesi na likambo songolo au contraire ba pota na mwesila ezate po ezali invisible même yo moko ko nomona ba pota on te bon sentir ba symptômes que naza ba pota moko quelque part na kati na motema alors nzambe le latindi lo banaye comme azali nzambe mawa azanzamba bolingo azana posa et tant que tu allons vivre et tant que tu allons bon c'est le moment ya koluka kisi nini remède nini ko sala ke pona ekausa bapotana esilisa bapotana alléluia tunomona mingi na Afrika soko mutazoki pota tanta on beta bale le komisio de beta bale tanta on beta bale beba ba jeune fille beta banzango bita so kwe ke beta ki kona be kwe donc ba jeune sto et mingi na Afrika soki mutazoki pota na sikota mzazo banga pona kende kolatsa pa baboti na kende ko sala na zoki mingi baboti bazaleki moi to bakana ne estrange moi dire donc bien ça on demo que ça on a poto problème alors ba jeune biso tanki to ba na mike to zakina balolenge to zoko banga na zoki bo mama so moni poto pa mona pota e ko sala passe na ndako sa mubulu ko ba ko pexela na bi masusu lwana te mono zuzelo aussi pota no sali lo ko mokote zelo zipi pota zelo zipi likolo mais na kati ya likolo pota ezali kopola na kati ya likolo pota ezali kokota microbe na infection alors ce qu'on sali faut pas on l'a dit on te suka donc le problème ozomona yango na pota nyonso tout o mutazoki de taille ezali visible faut pas traitement rapide et le kabantibétique ba kisini pona kausa ba microbe infecté likolo ba kata likolo te ndenge mo ba blessure intérieure ba blessure intérieure ça na kati na âme na kati ya motema impossible misu na biso ko motema nango impossible ba parler ba docteur et momi ba lection na ceux qui na parler minire ndenge elekisaka moto yemo bimba mais impossible pour mon blessure wala intérieure yangwana mais ça na kisi oyo aussi ça ba blessure wala yango nde to lobi ke ba pota na kati ya âme be na kati ya motema et poni moto te mutu nyonso tu azala affecté na kati bapota wana mais biso toye awa mpona kotalisa bino ke non ndeko rien n'est trop tard
tango za na bomoi tango zali koyoka mateya oyo lelo oyo biso nzamba pesi biso pona to sunga ndeko ino za ba pota na kata motema tika kolela tika komiti ngisa kisi ndezali biso to na kisi kisa to na mote vi o mona mote na miso na biso to za na maboko awa te to za mote na plateau na awa to za na mote me kisi yango biso to kopesa bino eza kati na Yesu Masia kati na Yesu Masia Yesu Masia lembana ki maladi moko te batutu o ba pusa na yipele na ye tamba tsaye ko ndima na bango basala ki ni babikaki ete mama babikaki babikaki abiko ndima bikisio ndeko soza na ko ndima bapoto za na motema na yo na kati na ana ba blessé wana soki lelo za na ko ndima ondimi Yesu Kristo mokonzi pa mobikisi ondimi maloba na ye ondimi oyo biso tozali ko betanke ba instrument le bikono ezasire le bikono ezasire ndeko za na ko ndima ozali ko bikisama lelo oyo lobite po lelo oyo zali ko yokama mateya oyo ndezali mokolo na yo ezali lelo oyo nde bapota no ezali ko kauka bapota ezali nini ezali bapota le passé po bapota le passé pe ezali mwana na yo bapota mususu ya le passé azoka mukala me kauka kati po nini akanisa kaka eyaka makanisa ta mususu tata na bino azalaki kosimba bino azalaki moteur na kati na famille azalaki na moyen kulisa bino tata na kufana ça fait 5 ans ça fait 10 ans mais yo kanisa ka tata na tata mususu azalaki mbele pashe tozomona mote ozo komitia pota na kati na motema na yo ozo komitia pota na kati na amba yo okantseka papa kufa na esa pona na ye yo moko to yebite soki azali ne kota ya nzambe be kota ya satana mais yo kanisa ka po ni yemba na kolisa bino awande kolatsa bino azale ko sa chance na bino awulie tango ya kufi bobo sana biyo kanisa onkaka ozo komitimula pota kati na motema na yo ozo komitimula pota kati na amba yo eza ba blessure intérieure mais dans le passé eza représenter ta mususu na kati ya ndako mama na bina bana ma traité yo azalaki dire pa na yo mais malgré yo le monde na ndako mama na bino me obaka mama na ko la un jour ozo ta mususu kanisa moza komitia pota kati na yo moko mama ta mususu asa bosala na ye mais yo zo kantika ndenge maltraita ka yo mabe asala ka yo zaka na motema na ozo komitia ba pota na kati ya motema na yo ta mususu noko moko ufanda pa noko mo boko la ka yo noko na bana maltraité yo au même vidi ko salva kana ta mususu mwasi ya noko ma za salva kana mais siko otika na makambo na motema na yo eza ba pota ozo komitia ba pota kati na yo mais ça le passé ya le passé ba bosa na miyo bosa na te tango nos malgré obala malgré obota malgré ta mususu bosa na poto awa ozo olebe mais siko ozo ngisi makanisi pa noko na bien mwasi ya noko na bana maltraité yo bien tatali ko bana maltraité bien ya mo bana maltraité yo ozo komitia ba pota kati na yo. Alors, papa, les voilà ce que les gens ont olimbi sonné. Non. Vous avez olimbi sur le boss là. T'es en olimbi. Mutu azamba blessé te ya kantsanga makamba le passé. Azaba pote akala koza en olimbi ça. Malgré des bébés bi ki alimbi ça, alimbi ça te. Po tango yo olimbi ba bossa na. Tango zali ko kanisa makambo ba sala ka na le passé. Ozo komitia ba pote akati na yo, ozo komitia ba pote akati na yo olimbi ça te. Donc ozali kaka ko sa net un jour ngapna ko lakisa. Isa malamu te. Yangwana ba blessure intérêt ya le passé ti le mingi baza ko nyoko manango ok makambo le passé tango mutasalo ki mabezo se vola mu bible bina biso mutasalo mabezo se vola mu ti kanza masa la justice le mais ba te pere ba commencer la justice na place ya nzambe yangwana ba pota mo ka uka ezate mo ka uka ezate yangwana lelo oyo yondo ko zali ko yoka ngai ezala ndeko mama ezala ndeko papa jeune ka jeune fille yo oyo ba maltraitaka na le passé lelo onzama pambula yo oza na vie moko malamu ozali stable oza na moso na bala bosana le passé bosana le passé kozong sa belle mabete limbisa tango limbisa ba potana ozali ba blessé intérieur kati na eko kauka po tango se mo provoque ba mal de tête na migraine ba tango se provoque ba tension pour la nini yo limbisa te muta limbisa bosana ka ko kanisa ka musute zong sa bola muna muta sala ki mabe. Alors, la blessure, dans autant que ça va blessure, il y a l'intérêt dans le passé. Et ça va bien. Donc, dans le présent. Dans le présent, dans la situation que je vis, non. Au moins, dans mon tour, à zone comme ça, nous sommes. Mais au lieu de nous sommes encore ensemble, il y a des soucis. Autant que nous avons des soucis, nous avons des âmes, nous avons des soucis, ça va se solutionner. Et vous pouvez la tension,
Attention, attention, comme vous faites attention, au tient ma canise. Et si que vous savez là, et si que le Nzambe, il y a comme au tient ma canise. Nous sommes blessés, ma porte à Katia, motema. Ok, motema, ce que je qui à mes oki, et ça ressemble à la montée. On vous a la tranquillité. Comme on a, au combat, Kobanga Banga, au combat, comme tout n'a, mais nous avons solution. Alors, pendant au côté de la carte na muzindo ya mwa introduction au côté de la muzindo nenga babo ina soki na sala qui ba recherche na carte là na makomi au centre en Nzambe babi que le cœur de l'homme centre de l'intelligence spirituelle babi que motema ya mutu ezali centre et ya mayele ya molimo amen donc na molimo fanda pe ka carte motema oui ame be auto bingi motema be ame molimo pe fanda na carte wana babi que ezali centre mayele ya molimo ozomona donc sika molimo ezali na kinya amen et na semo babi que motema ezali organe ya ba sentiment ya volonté ya passion ozomona oyo makamu nyonso malamu eutaka donc soki motema eza malamu makamu mpe eza malamu soki motema eza bapota te eza malamu makamu mpe ezokele malamu même soki motema ekomi bapota motema mpe ebebaka oza susu malamu te donc omona okomi atriste mawa okomi basusi okomi komitungisa eza malamu te awa bazobala biso ke motema eza essentiel même na nzambe ayaka na posa nango nzambe mpe ayaka na posa motema na yo mpe azalaka na posa ame na yo mpo ya koutilize yo na organe oyo ezali ame de motema eza kati na yo mais ntango yo oza na bapota na kati nango ntango oza na basicatrice ndema kosepela te opesa nzambe mawa yango wana tokotanga quelque passage biblique mpona esunga biso mpona le blessure intérieur bapota na kati ya motema ntango ozoka bapota na kati ya motema ndenge nasila kozwa ndakisa bato ebele bamibomaka mpona nini atondi na bapota ake se suicide mpona bapota etondi kati na ye bapota na sikoyo aokende mpa badokter bakopesa kisi ntango mosusu eprovoke batension ntango mosusu eprovoke bamigraine ntango mosusu eprovoke kanda bakopesa bakisi ya kolalaka poni mpona bosanaka bapasi na wana me sango kisi wana ekosili mpo eza na dele mpo ezaka bakalma esisaka te même bakisi bapesa batension mpona kokanisa eza bakalma esisaka te alors ntango sikoyo okomela bakisi satana mpe akoya pembeni na bano bakisi yango ozomela mpe makambo mpo ozoluka ezozwa nango te omibomano kaka omoni koprovoke suicide omibomi nyonso wana mpona nini motema etondi na bapota bato ebele bazokobiboma mpona nini bapota na ekoli ememiti na suicide ale moto akufi alors lelo oyo nzambe alingi ndeko oyo oza komitungisa mpona problème na yo ntango mosusu na kati na libala basi mpe ebele bazozokisa mibali basi mabala babali ye bake konore liboso ya baboti na ye mobali abimisi misolo na ye asali nyonso oyo baboti ya mwasi basengaki bahonore na miso ya famille bahonore na miso ya nzambe na kati ya eglize ya nkolo basi ebele me ntango okóma nda mobali nyonso to oyo mobali asalaki abosani akomi kotuka kozokisa mobali na maloba na ye na comportement na ye abimisi babizali oyo akala oyo azalaka nango oyo sikoyo abimisi na kati ya ndako mobali mposa azwi eloko alukaki likambo alukaki mwana mobali akomi na bablessure intérieure akomi bapota ya kati ya motema na ye a cause ya mwasi akomi kotuka mobali akomi mal à l'aise mobali akomi souci mais eloko netindenge na bala mwasi aboye mwasi fatuka nga ntango nyonso tu mwasi bazalaka na respect kati na nga te mwasi mbimba asalaka te ngo na lingi donc mwasi mobali mota mosusu balali mais ye azokomitungisa nasala nini butu yango nzambe apesa biso likambo mpona kolala mais mobali alati basusi akomitungisa azoluka solution asala nini mpona mwasi ndenge wana oyo azokozokisa mobali na kati ya motema na ye amibali ebele ndenge nalobaki babeli likolo ya basi batondeli bapota likolo ya basi mais eza malamu te yo mama oyo ozozokisa mobali na yo bapota na kati na motema oyo lela akomi na basusi na batension na bastress ya ndenge na ndenge akomi na baproblème ya santé mama c'est le moment ya kosenga pardon senga mobali na bolimbisi kanisa liloba na nzambe elobaki mobali
na mwasi so bakanga bakomi mutu moko babike mwasi ko kite baboti na ye babike mwasi ko kite baboti na ye kama baboti ko kite papa no mama na yo baboti babokola ko kite bango oyo ko s'attacher na mobali na ye bokomi mutu moko yo bokomi mutu moko yo kolinga te ozo mbeli omezo kusezokisa yo moko okolinga te ozo mbeli mikatakata yo moko po nzoto nokutu ozo batila mozoka te mais soki banzambe lobike mwasi na bakoma mutu moko donc nzoto mobali pe nzoto na yo fo olengi nango mpe nde ozokomelengi na yo mais omona mosusu ye azali ndeko na ngai aza famille na biso okomi komartelite mobala non mama changer le comportement changer bizali na yo nkolo bongola motema senga mobali no pardon soki ozokisa mobali no na bapota ya kati ya motema eza réparable sikoyo réparer yango ezali restaurer mobali na yo senga bolimbisi aza na posa obande bapota ozokisa ye na maloba na yo bolela mpa na nzambe nzambe akolimbisa nzambe aza fidèle na maloba na ye abi soki oreconnaître bafoti na yo oreconnaître belele na yo aza fidèle mpona kolimbisa azelaka yo oloba yango wana bamama ebele bozokisi mibali na bino batondi bapota kati na bango ntango obalaki mobali azali na santé malamu azali na problème ya tension te azali na problème ya mode tete te azali na problème ya motu te mais ntango yo okotika na ndako obimisi maseke komi komaltraite mobali nyonso mobali fa asala même kosukolanga même kosukola basali mobali auti na mosala beti bakaye makasi mais aza na tante ase repose koyembe kutu oyembaka te mobali akomi komituna eske nabalaki mpona nini eske nabalaki satan nabalaki motu alors mituna na ezokota na motema ezokozokisa motema ezokisa ame kimi ezosute na kati na ndako yango wana bandeko bino bamama basi bamama oyo bozali basi na kati ya mabala bozonga kosenga bolimbisa mibali na bino mpo mibali na bino bapota na bango ekauka bobondela nzambe nzambe akoyoka bino et vice versa même mpe mibali ebele lelo abayake monaki mwasi azalaki kitoko azongenga mafuta azotanga mafuta ake mpe anore na miso baboti na ye bapesi mpe mwana na bango olie ayebaki non mobali mwasi oyo asatache mpa nanga tokomi mutu moko mazokotraite mwana mwasi ya bato aloba te mobali akobima akende banganda akende soki wapi mwasi atuna mwasi mobali akomi méchant ali mwasi alati basusi wana ememili bapota na kati ya ame bapota na kati ya motema bino mibali mpe ndenge wana bobongola mitema soki ozali mokristo oza mosala nzambe bongola motema senga bolimbisa mpa nzambe akolimbisa obande bapota ya mwasi oyo ozokisi bapota na kati ya motema na ye ame esengeza na kimia motema esengeza na kimia mpo ezali esika centre ya mayele ya molimo centre ezali kovanda esenge kimia ezala yango wana avant nakota bapassage biblique mama bakommentaire oza nango mpona mwa introduction oyo tobandi toloba suni lisusu na likambo ozali bapota kati ya motema bamama mingi bazokisi mibali batata mingi bazokisi basi na kati ya mitema bango tokosala nini mpona makambo boye sila bakisi nini tokosala mpona bapota esi na kati na bango ntango olobi kaka eza olobi deja mingi ezaka yesu kaka tokimila kaka epai ya yesu masiya kaka oyo akaswaniaka bapota akausaka bapota abikisaka donc tokimila kaka pa ya yesu kaka eza pasi eza bamama ebele oyo ememeli bango mpenza bapota donc bamama ebele baespesi makambo ebele batension makambo ebele kozanga kimia nyonso to apartir ya mabe mingi oyo mpe mibali basala bango mais tolimbisa kaka ntango tolimbisi pota baswaniaka moke a partir ya likolo ti na kati baswani mpona ekauka bien mais soki mwa moke kaka wana kaka omwa likolo soki ya ndenge nini ya moke kaka wana omona susu ndenge banomona na mboka baswani pota mais ntango soki okende susu kosakana kaka posa otumbu yango tozakoma banaloba etumbuki lisusu donc te mais soki tokimeli kaka pa ya yesu tolimbisi mpenza yesu akoswanye bapota na biso nyonso tu tolongoli makambo nyonso tu wana bakanda bande eza teka likambo moke kaka etumbo lipota likambo moke kaka ememi na basusi yango soko etumbola pota mpe moke mpona ti ekokokoma grave monene donc yango moke na bakisi
Bon, il y a solo, toujours comme on a tellement d'habitude, les blessures intérieures, bien les blessures du cœur, donc ma porte à la carte mon thème. Tant que toujours mon thème, mais allez âme. Tant que toujours âme, mais mon thème. Porte âme, faut dans la carte mon thème. Alors, ma porte à toujours on a stress et délai, bangoise, la dépression. La dépression, pour la nini, pour un problème. Ma problème, c'est que je suis un bateau. Bateau, on est en train de moi, si, tu es un il y a un bandeko, tout le passage biblique, on a total sabiso na Esaïe 61, le verset 1 à 3, on a bazol bilabiso kisi, pendant qu'on l'a kokauso pota, on Esaïe na kati ya emitema ya batu. Mama mtozokaki, papa mtozokaki pa mama. Maman bazoshi na papa beba na bazoshi na papa na bino. Mais qui ezali oyo ko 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 pota la bino. Rien n'est trop tard. Ko qui n'est pas docteur za malamu. Ba ko personne qui s'attention, ba qui se stress, ba ko personne qui se banga banga. Ola la ka pongu mais pesa ba calma. Et ko sili ça ba pota kati ya motema te. Po yimo docteur tazo mona onto sur les apps. Mais nzambe kaka oya mona ka nyonso yimta mona ba potana. Yemta ukawusonga na nzela iloba na ye ya mwana tokotanga na Esaïe 61 na uza mukanda Esaïe 61 na verset nango premier tina 3 totala nini nzamba lobi pona bapota bato bazuki bapota na kati na mitema na bango. Esaïe 61 tanga mukanda nzamba Esaïe 61 na premier verset na 3. Ah, on a mis la mission Makambo, tout le temps, tout le blagon ming quand on a pété. Mais, ils ont Makambo très capital. Balobi, on a mon candidat à Esaïe 61, à partir du premier verset 3, que l'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi. Car l'Éternel m'a envoyé pour porter la bonne nouvelle aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu, pour consoler tous les affligés, pour accorder aux affligés des sions, pour leur donner un diamètre au lieu de la cendre, une huile de joie au lieu du deuil, un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu, afin qu'on les appelle les bridins de la justice, une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. Amen. Awa, tokolimbola nyonso eza molai, mais tokataka na mukuse. Tamba bike nkolo atindi ngai. Nkolo atindaki nani? Ils ont un langage biblique, eux ils ont une prophétie. Nous avons appelé qui na Esaïe. Appelé qui na Esaïe. Appelé qui on a ban Israël. Pour Israël qui est réel, tant Esaïe a commencé en ban Israël parce que comme Cameroun. Mais parce que quand Colomba mon a été, oh qui bona aka osawa pota. Abo msemite mebukana ki. Appelé c'est bon oui la kitoko. Appelé c'est bon sengo. Après ça, on qui me base là qui colombe mon aide mais biso de grâce. Colombe de la liste de Jésus. Amen. Ayaki. Albi que ceux qui battent malade, bazala qui na mokile ko yate. Mais à mon aide battre ma bébé bazala qui ya moi ayaki. Na battre ma bébé na battre passe. Battre mignoko, battre malade. Ya moi ayaki. Mais biso toujours grâce oyo. Yesu aya. Albi que na ma pipi na ye. Na Isaïe 53 à partir de 54 titres de l'écolo. Abine ma pipi na même maladie nyonso. Tant maladie nyonso, na maladie de tension, na maladie ya kopanga, na maladie suki ni na même nyonso tout. Albi yeso se ngaka batutu ba epa na ndeka le Matthieu 28 à partir ya Matthieu 11 à partir de 28 tina 30 albi que batutu ba même mikumba no epa na ye. Batutu babite yaka mikumba nyonso, babite tina ndamu. Mikumba no ba souci, ya stress, ya ozanga kimia, ba pote zoki na motema même pas na Yesu. Yeka ndana kisi véritable. Babi ka sopa ki makila na yo. Na mapipi na ende malade ni so longa makila e sopa na ki. Makila ndeza capable ya kubande ba pota, ezana ba ame, ezana mitema. Yo zoki ba pota na motema.
tata na yo aussi ça monter maman na aussi ça monter biyana aussi ça monter docteur mota aussi ça monter yake pa na Yesu azana kisi ole kiba kisi no suma kila na yo asopeki na makila na kulusi po na yo yo mto tamba pota kati na yo yake pa na yo yalo bika zali pre alabi yaka na ba problème nyonso pa na ye ba pota nyonso ozo ki yaka no pa na ye yem tazana kisi ko ka so pota na makila na ye asopeki on pona ya belle et ça na puissance et ko kaina makila na moto moto na moyo danser pona uta na descendre Adam invité et uta pe na Joseph de Marie te ba boko la kime et uta pa même ko nzamel sunye molimo ensemble yango makila ça na nguya ndeko ba pota na yo lelo so ko ndimi ko le plus mo continent bikisi on dit que makila na ye et au ka so ba pota na yo un instant eza lobi te lelo ka so ko ndimi même si ko zali ko yoka so ko ndimi un instant makila na ko kota na kati na ame e ko kota na kati na motema e ko ka so ba pota nyonso tout ba pota ne ko kauka oko za kimia oko za sengo oko za liberté ndeko tsandaza na posa et tant que mobali tant que moi c'est na kati na ndako tant que bana et tant que tu to sambe to ba chrétien nzambaza na posa to za na kimia to za la pena sengo makamoni so balo balobi na mukanda ba Philippiens 4 à 9 abike eloko mi baleza na mutu na kati ya ndako na bino pour ma blessure intérieure za la te ba poto za te la paix et la joie ce qui kimene se mozali esili ba poto ko za la te pour na kine ni makanyo surtout ni makabolingo ni makomeki tse ni makabomoko ni makasengo la paix ezali non surtout yango na yeke mtapesa mwesu masini ndeko yumdo za ba pota bazokisi ba pota ko bali limbisa mobali amen mobali ozosaki mwesu ma pota limbisa amen yangwana bandeko mama likambo oto no ba le blessure intérieur apota na kati ya motema ezana kisi mususu te kaka Yesu Masia na makila na ye nde ezana makoki ya kausango totangi na ba Romains 12:19 kuna bazo na biso tangu mutalimbisi abosa na ka vengeance te babike tangu mutalimbisi ko sa le vengeance te na baki de ba blessure ya le passé ba to batonde na mpona boye ko limbisa balinga basa la vengeance ok tango limbisi ko vengeance te tika nzamba sa la reste yo limbisa tango limbisi ba kota no pe ko kauka amen to tanga mukanda na Romain wala bandeko baza ko limbisa te batonde kala ba kota na mitema na bango ezape lisungite ko jape guérison ba blessure na to so ko limbisa Romains chapitre 12 verset 19 Maintenant, on a ce plus. Romains, Kanda Baloma. Alléluia. Kanda Baloma, chapitre 12, verset 19. Ah, bon, le Bible, Romains 12, verset 19. Le Bible. Ne vous vengez point vous-même, bien-aimés. Bien-aimés, ne vous vengez pas vous-même, mais laissez agir la colère. Alléluia. Car il est écrit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Dit le Seigneur. Abindeko, ma blessure, ma succès dans le passé, bon, ça n'a pas vengé, on vengé nos konayo, on vengé tout à moi, on vengé mon mari qui le bien, tata no asalbi ya non. Babi tika kanda, tika yemo kolo, asa la vengeance. Papa, eza na kata te eza na bana mingi pe oyo batata basundula bango mama moni pasi abokoli bango tata kipate mwana akoma mutu ndenge tokoki koloba akoma mutu na ndenge mokili kaka ndenge toloba akoma mutu abonga aza bien mais papa mama nde mutu anyokwami mais sikoyo nsima nde papa aye kobima mwana ata asambelaka mais aboyi kosentir kutu tatango donc eza kozanga kolimbisa eza mabe tantu tata moko mama moko bande ko beta mwana na ye ko pesa punition ndenge atoyebika ba africain ndenge tozalaka kodo ikonyokola kodo wana ndimeza konyokola mais muso tosala ngwa pour l'éducation ya mwana mais mwana etikala kati na ye mais atako to ene roi lingaro pe kotinde la mama te papa te no côté ya bokola ye o mbanda ya mama mwasa papa bokola ene sotona akokaka te donc wana siko eza donc pas si wana ezalaka kaka linga kutu kosanti kutu koyoka kutu komba mutu yango te mais soka lingo santi te bapota mpe kokakwa te fo linga limbisa ntango talimbisa bosanaka
ah bah tout la balbini la vengeance c'est pas ensemble la rétribution pas ensemble c'est quand ça m'a vengé yo libisa longola culpabilité na kati na yo longola fardeau na kati na motema na yo pour ça ma pota na mona ta mususu ozali na 10 ans 15 ans passé mais ozaka na problème ya mamo de tête ozaka problème ya kanda ya tension pour nini bota maladie ba bota seconde bota maladie pour makambo wana pour boy ko bosa na yo mo ozoko se souffrir ozoko nyoko la nzoto na yo ya mwana foko bosa na tango bosa ni effacer na mémoire na yo effacer na motema na yo limbisa tika nzambe mo kabi ndene akote ya mtu a maltraiter ki yo tango ozalaki ko vendre pas na ye ya mwana les blessures intérieures, les lots battus rejetés, abandonnés. C'est pour ça que tu as dit que pasteur, la délivrance, c'est pas comme belé, tu vas te dire que on se connaît simplement encore. Oui, et ça m'a porté mutu. À l'objet ma cambreza la carte monter manaïté. Pour te le dire que mutamon n'a pas monté mais dans Zambie. Même biso va ça dans Zambie. Na comme on a moi ma cambreza mike moi fruit. Mais na komona makameza na kati motema te mais yemo kolo motema ti makameza na motema na soki nzamba revela moto na nzela ya molimo sant impossible pour mona makameza motema moto mais yemo ko fa loba soki alobi te même bobondeli pour sa délivrance et a uza délivrance pour ni na makamba bombi na motema na eza ba secret bombi na motema so mtu makamba ni surtout azokanisa abombi na motema azokanisa sikoyo à cause donc ingela astakisa ne sengote azotiki le sengote sika e cause na mtema oui yango to libite makamu balela très important na bomo ya mundi bomo ya mwana nzambe bomo sa nzambe la joie et la paix amen ce qui la joie est exacte na hote la paix est exacte na hote mais motema le c'est ma faute okotiki le sengote kwa ni faut que sengo et sengo c'est très important qui me c'est très important na kati ya mwana nzambe be mosala nzambe be na kati ya libota ya momo na kabanda ko mususu et sengo za chaque jour qui me za chaque jour pour nini batiki la mosika ozomona mabenyo so e de ka de passer balimbi sango ya ngwana amen nzaba za ko papa sikoyo ngana sunga mina kote ya mwanda ba ya verset na koki pe ko bakisa awa on est sunga biso awa eza na batoli 17 proverbe 17 22 awa elobi na lingala esengo ya motema ekoki kosalisa motema esengo ya motema ekoki kosalisa motema mpo abika pona abika kasi motema ya mawa esilisaka makasi nyonso ya moto taso kuna mote babiki esengo zali kisi esengo zali kisi na mutu azanango pas esengo zali maweza te kimisaka mawa mais tango siko motema na mutu tonde mawa ezaka pasi sikoyo kati mosusu tamso nzambe apesa ye bapromese moko ezokoka kokokisama te to kosala te azali akende mosala azwa mbongo abokola bana abala azala bien azokoka te nyonso tu wana mpo ene esengo ya motema eza te oui mpo ene esengo ya motema eza te ozomona bata mokili balobaka amela masanga amela badrogue mpona epesa esengo eza contraire mais véritable esengo uta pa yesu masiya po yembi eza esengo ntango yo tie yesu masiya kati na motema na yo azwi place na ame na yo esengo nde kozala libela makambo ya ndenge ndenge ekolongola esengo kati na yo te esengo asoli utaka mpasi ne jésus faut kotie na sika tikila esika avanda na ame na yo avanda na motema na yo mpona esengo ezala parfaite na kati na libota na yo na kati na mwasi mpe na bana na yo mpe na entourage ozali mais ntango esengo eza te eloko na yaka mawa eza vice versa esengo nde epesaka eza kisi epesaka kimia na kati ya ndako mais ntango esengo eza te mawa yaka epesaka batrouble na kati ya ndako mpe na kati ya motema moto yango wana na mokusi toyeba boye mpona ntango mosu ezokende na kosila bamama nyonso tu batata nyonso tu bana bajeune garso bajeune fille bino bozalaki blesse oyo bozali bozali bablesse intérieure bobosa tout d'abord dans le passé bolimbisa soki olimbisi bosana wana bapota na bino akala ekokauka
mais soki bokoki kolimbisa ozoprovoka ka maladie kati na yo bino mpe kozwi bablessure intérieure na moment oyo tozali koloba boye na mikolo oyo na bolenge ebele ntango mosusu ozali humilie bakiti yo ntango mosusu na likati ya lingomba bazobilo mabe bazotuka yo yokende mpo ozolobi bakomi kotuka yo senga nzambe limbisa bato wana nzambe akosala grâce akobande bakota na yo mpe bablessure ekosila yango wana bamama boyoki matei oyo batata boyoki matei oyo nkolo na biso alobi ke ye aza wana bokontinue kotanga na mokanda matie 11 28 ntina liboso babi ke toyala mikumba na biso nyonso bapota nyonso tu oyo ozokaki na motema pesa yango mpa na yesu makila na ezali kisi eza efficace mpona kokausa bapota nyonso tu ya kolemba leloko moko te c'est le temps pesa mpa na ye ya kokangola ya kobikisa solution mosusu eza te soki opesi ka motema no lelo omipesi mpa na yesu masiya otiki azwa place na ame na yo akokausa bapota nyonso tu bapota tu ekokauka mpe okokoma geri ame okoma geri esprit okoma moto esengo bakande ekosila mawa ekosila kobanga ekosila baregio ekosila komikisa ekosila kipabilité ekosila mpo nini yesu masiya asokoli yo na makila na yo yango wana bandeko oyo ezalaki moma moko oyo moko na moko ayoki matei oyo abénéficie yango atiango na misala ndeko okanga motema te loba ntango oyaka mpona kobikisa loba ntango oyaka mpona kosunga ndeko osungami mama papa osungami linga otia matei na mosala po te lobiko eza asiri na nzela yesu masiya mpe na puissance bamama bapapa bilenge boyoki matei oyo blessure intérieure kozokisama na kati ya mitema c'est le moment ozali wana ovandi oyoki matei oyo tobondela po solution eka mpa na nzambe tokobondela kanga misu zala kondima po kondima ngo ebikisi yesu masiya nda koloba kondima na yo ebikisi yo soki ondimi matei oyo nzambe akobikisa yango wana tokobondela tobondeli nzambe na bomoi mpe na nguya ozali papa na biso toza na nzela mosusu te nzambe mpona kokaba bandeko basili koyoka matei tokabi bango maboko na nzambe yo nde mobikisi malami obandaka bapota bande bapota na bango nzambe oyo bazokaki na kati na baame na kati ya metema na nkolo tika te bapota na ekauka nzambe olobaki na mapipi na yo momeki maladi nyonso tu olembana maladi moko te nzambe tika te makila nyonso opaki na mota na golgota esokola bapota nyonso ekakosa bapota nyonso mama oyo ayoki papa ayoki mwana ayoki changement ekota na banzoto bango nom de jésus tobengani satan akobanga tobengani satan na maladi oyo bakoti maladi nzela komikanisa au nom de jésus tika tobikisa papa merci tondimisami oyo tubapriere na biso po lobeki mibale basakorde likambo mpe eloko moso mo mabondeli oyali nzambe oyoka kosalaka tondimisami losambo na biso ekoyi mpa na makambo to nkolo mpe bandeko na biso bazwi lobiko na bango na baguérison ya baame mpe ya mitema na bango nom de jésus christ alleluya merci seigneur gloire merci seigneur kimi yankolo yesu masiya ekota na bandako na bino nyonso amen kozala na bato na esengo amen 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 bandeko oyo nyonso tu bokolanda biso pour la deuxième prédication ya thème oyo possibilité ntango sia moke si le blessé intérieur bien le blessé du cœur bokozwa numéro na baécran bokomona numéro ekoleka na baécran comme ça soki oza na posa lisungi oza na posa ya baprière oza na posa baconseil oza na posa passage biblique benga na numéro oyo okolekisa na se comme ça tokosungana tozali wana mpona bino nkolo apambola bino au revoir amen amen